Totondio papa pona journée ya lelo opesi biso lisusu po toya kokutana na baninga po topartage otie na mitema na biso. Papa tobondeli yo na kombo na Yesu ozala liboso na biso simba bango mpe mitema bakoka kozwa oyo toza nango bakoka kobakisa implice na makambo oyo baza nango ezokokana na oyo tokolobela. Merci papa na nyonso yo kosala guide biso lakisa biso ndenge nini tokoloba na kombo na Yesu fongola biloko na biso tata bakisa biso mambo oyo tokoki kobibisa tika ezala mayele ya Molimo Santo ya biso te ya yo nde eloba na kati na biso na kombo na Yesu totondi yo. Amen. Amen, amen. Gloire au Seigneur, gloire au Seigneur. Shalom, shalom, bien-aimés dans le Seigneur, les amoureux de Winma TV. Dans mon message, sur la émission, c'est possible, c'est possible. Mère rouge, c'est possible au 4 Jourdain, au passé de l'autre côté, bien aimé, c'est possible. Yo Benami et Kumba Ozwabana, c'est possible, bien aimé dans le Seigneur. Yo Zangi Mobile Ozwalibana, bien aimé, c'est possible. Moussa Ozoluka, promotion Ozoluka, Bapesa Yo Yango, c'est possible, bien aimé dans le Seigneur. Yango Naso Pambola Nzambe Ngawa Bino, pasteur Fifi Daniel, dans l'émission Nabiso, c'est possible, bien aimé dans le Seigneur. Yo Pambola mi aux occasion pour le bien aimé. Natina émission na biso toujours pour s'exhorter, émission na biso toujours pour passer na conseil bien aimé dans le Seigneur. O ezangi biso yo ye obakisi na ba commentaire na bas de l'écran ya Facebook. O s'occuper biso to yebite yo pour la kisi biso parce que Bible nous connaissons en partie, nous prêchons en partie na émission na biso socio-culturelle. Les arts religieuses aussi, tu le la capé, ma culture, tu le la sociale, tu y vas faire quoi pengler, surtout spirituel pour tout d'abord en Zambie, tu jamais pour échapper à mon accommodement à Yesu. Nazanga mon côté, naza toujours na maman nanga. Akoki ko se présenter yé moko maman, maloba omboka yo na kombo na Yesu. Merci maman pasteur. Totondi Nzambe, tokutani lisusu. Nazali maman prophétesse Ida Tona Mumba. Nakabami na lingomba ya marché dans l'amour et pas ya pas bishop ne power église na biso ezali kaka wa pembeni yaka okoma okomona loboko Nzambe. Amen. Na kombo na Yesu totondi bino na moment nyonso bokolekisa na biso. Na moment nyonso bokolekisa na biso bien aimé dans le Seigneur. Vraiment Nzambe azwa lokumu to bosanité lisusu ko remercier ba partenaire nyonso ya Winma TV. Tobosani les sous-soutés bien aimé qu'on remercie bien notre botala rabiso na ba encouragement pour pesa rabiso na ba critique o nyos bo lancer ke pa na biso donc nyos bo sala ka vraiment Nzamba le kana ko pambola bino parce que mutu o ya za mutu ya solo na kata mukila boya ka jamais conseil na ça sûr que conseil na bino ezo comme la biso tozo chaper na kata na misala tozo que des progrès en progrès des succès en succès parce que notre Dieu opère toujours des succès en succès et de l'élévation en élévation bien aimé dans le Seigneur pour na ko umela tena maloba bien aimé le toza na thème moko o ça complexe thème o ça thème malamu bien aimé et ko faire comprendre on ndenge ni vie et kendaka tozo lobela lelo na thème na biso o ezali est-ce qu'une femme peut-elle forcer le mariage? Est-ce que moi si a beaucoup forcé mariage? Bien aimé dans le Seigneur, toko lobela toujours mariage. Donc c'est le moment que c'est là, c'était parce que ce que les autres multitude, nombreux na scène à moi pour le mariage. Cela veut dire sexe opposé. Il y a moi si peu à mon bali, il y a moi sali mariage. Donc toko lobela ngo bien aimé dans le Seigneur. Toujours même être humain. Pour Azala peut-être un peu satisfait parce que satisfaction et outaka katina lobananzame mais en tant qu'humain satisfaction monsieur outata ozana mutu pembeni ona mama nanga loba toujours moninga li solo donc sexe opposé tant ozana ye ezo sala quand même équilibre na vie na yo bien aimé dans le Seigneur ya moto ozoninga to lobela na toujours ya mariage auto qui jamais ko échapper na katina ba vie na biso donc les autres ozobela que est-ce que moi si a koki ko forcer mariage. Donc pourquoi tu as parce que tu as total na mukanda ya Genèse 2:23 pour na ndenge na lobi que tu as rappel religieuse émission na biso na mukanda Genèse 2:23 Bible dit biso que Nzambe Adam zakoloba voici cette fois-ci l'os de mes os et la chair de ma chair.
Bien aimé, surtout zongi na commencement na mokanda jeunesse. Nzambe na bon nzambe na ye bien aimé. Bible ici que un vrai homme azad d'avance, azana no spirituel. Après azokoma mutu être humain. Ndenge mo na nzambe na biso kati na kondima aza esprit. Mais tant que ça la œuvre salvatrice et c'est quelqu'un comme Jésus. Donc Allah tanzoto na yabomoto. Donc mutu azali être spirituel ndenge Bible ici sur mon canal Genèse ki nzambe ayebe ko bana ko sala création na ye asali banyama asali banzete asali mai asali ba étoile asali bibale asali biloko lolenge na lolenge. Mais na bolingo na ye na suprématie na ye na bonzambe na ye alobi non. Il faut na sala batu na lolenge na nga po ba glorifier nga po ba adorer bien aimé tina yango na nzamba kelaki nga na yo po to adorer na kati na misala na biso adoration. Bien aimé Bible lobi ki ya lobi faisons l'homme à notre image. Nde to moni Bible lobi asali mutu na lolenge na ye. Kutu na Bible na na version les semeurs bazoloba faisons les hommes à notre image. Yango moni tango basala nzambe na pamboli bango subisika bazali batalisa na biso ke nzambe tango akeli mobali mwasi azalaki na kati. Mwasi azalaki na kati bien aimé dans le Seigneur. Parce que bamusu bazala na confusion koloba ki bakelaki mobali liboso puis mwasi yaki na sima. Non. Balobi faisons les hommes à notre image ou bien faisons l'homme avec un grand H à notre image. Cela veut dire mwasi azala na kati ya l'homme wana. Yango tomoni tango asali ayeko sala nano tango ayeko sala asali mobali mais mwasi azalaki na kati. Mwasi azalaki na kati biango Bible elobi ke alongoli kote moko na kati kaka ya mobali ayeko sala mwasi. Bien aimé thème na biso est-ce que moi ça peut forcer mariage. Tozomona ke Bible yebisi biso elobi na biso ke mobali oyo amonaki créature ya Nzambe amonaki yango merveilleuse. Amonaki yango kitoko splendide. Donc ezaki vraiment kitoko na miso ne parce que Nzamba salaki na bonzambe na ye asali ba fleur, asali ba nyama lolenge na lolenge, asali ba cobra, asali ba éléphant, asali ba tigre taka tigre neza kitoko noir et blanc, asali ba léopard na ba tache. Donc asalaki vraiment kitoko makasi paysage ezaki trop bien kitoko makasi. Mais apparemment on dirait qu'on a vu sur Adam Azala qui les sengoté. Pourquoi? Parce que Bible lobi, il n'est pas bon que l'homme soit seul. Donc étant ce qui la qui c'est quand même tristesse n'a eu bien isolement quelque part, hein maman. Oui. Dès ce que Bible lobi que tant avec ça la moi si. Bible est sur na Genèse 2:23 à lobi tant va sali moi si abimisi na mon pandia mobali maman. Tant Adam taliboé à lobi voici. Quand on a les semeurs, il cria. Donc il a cepé là qu'il a dit, oh, voici cette fois-ci l'os de mes os, la chair de ma chair. On l'appellera femme. Donc tout le monde 3 points, tout ça 3 points de l'eau bien aimé dans les seigneurs, dans l'ensemble, partout besoin, besoin de la vision, ça va pas mon labino. Tout le monde dengue Adam avait manifesté joie, a manifesté esengo. A sepe la ki na mwasi wana lobi voici cette fois-ci l'os de mes os. Amoni mutu ya lolenge na ye maman. Vous comprenez? Yango na émission na biso l'autre lobby. Est-ce que moi ça peut forcer bolingo? Maman na ye na ko ko zo 3 points na 4 wana. Point na biso biso amour. Moni. Point na biso mi baleza engagement. Ya misatu ezali dot. Pourquoi on a lobby amour maman? Parce que comment on a Adam, comment on a ressemblance naïe, comment on a monté le lingue naïe, à seper la qui. Oh mon tour à amour, à ça mon tour à manifester la joie. Donc à ça bolingo et tel sama qui wana. Mais na si manango tant yo lingi moi na batu, tant au lingi mon tour, les autres c'est amour on est comme continuel. Donc continuité ça wana na 4 pour faut qu'il y ait un deuxième point na biso engagement. Pourquoi? Parce que moi na wana oh yo sepe nae azala yo mokota bota mina nzetete. Engagement ça lokola OK ko se présenter na ba famille nae. Sorry. OK ko se présenter na ba famille nae.
Oh, tout le monde attend que se présente ma famille, tout le monde a na famille aussi esenga na biso, esenga ata mususu ba kopé so liste. Ba kopé sa yo liste, ba peso liste, OK ne ko se préparer, ndenge ne ko zongela bango pour la deuxième fois. Na liste wana attend ko zonga, yango liste ba wana ba so benga ngo dot parce que mbongo eza na kati. Ozomona mama. Donc yango mona lobike tokozanga jamais kolobela. Likambu ya mariage mais tozoba est-ce que moi si akoki ko forcer libala mama na yebite soki okozwa parole esika wana totondi nzambe parce que likambo ndenge ya salango ndenge ya bandelaki na mobali Adam ndenge ya bandelaki na Adam mwasi aye nsima nzambe amoni ke il fallait pas azala ye moko apesi ye mwasi siko soki totali na po na titre na biso ke mwasi il faut forcer libala est-ce que akoki forcer libala tozomona ngo clarté tozomona ngo clarté parce que ezali mobali muto abanda abimaki liboso et puis etango mwasi abimi muto alingaki liboso ezali mobali muto alingaki voici cette fois-ci amoni sikoyo mutu lokola ye liboso na ye alingi ye pe alingi ye amour ye alingi ye babandi kovanda ndenge bazalaki wana donc mpona kolobaki mwasi ntango soki totali na ntango bamama na biso mwasi jamais azalaki kobanda mobali azalaki kobanda mobali te et puis baparent ya mwasi soki balingaki kopesa mwana na bango na mobali baparent bango na bango bayokanaki liboso et puis bakobimisa bana mibale non so totali bien maman nazomona ezokende cas de père na commencement po omoni c'est vrai olobi likamba baparent ke baparent bamoni ke mwasi basepeli mpona mwana na bango ndenge moko mpe ezalaki na Adam na remarqué que mes parents n'ont pas dit que les jeunes soit disant libala le quoi forcé mais mon bali quand même azai ko ya na bolingo ata yebi mo si ngote mais la plupart baza ko ya toujours na bolingo oui malgré maman na biso bolingo tam chez a quitté bon moi na peso compter na kati azane sengote mais mon bali azai toujours ko sepela na moi si oui yango moni nyoso comme ko tambola oui mon bali mo azai ko force et ko azalaki ko forcer pe mobali mutu azalaki ko azo forcer te azali déjà na amour na kati na parce que to parler na premier point donc azali déjà na amour yango ezali ke même ata na tango ba parents na biso bazali vraiment eza kamoko minoritaire oyo mobali ba yelié mwasi ma abude mwasi wana na tango ba parents na biso surtout oui ezalaki surtout bazali ko bude mingi soki ba parents ba basali mariage wana ba kolinga wana bapara bato bazope forcé bango balingana pas tellement boforcé mais bazokopresente mwasi na mobali bapresente na mwasi wana ezalaki kosimba mingi te ezalaki kosimba mingi te mpo ezalaki plus tard bakomona bango bakomi kogina na bango mposa ya koboyana mais sikoyo na ndenge tozomona ke mwasi akende kolinga mobali aforce babala na mobali wana eza makambo ya sikoyo tozomona na ba jeune fille na biso eza makambo ya sikoyo parce que okomona ba jeune fille ke balingi soki amoni ke mobali alingi ye pe alingi ye mais mobali limabala na biso alele comme consentement ya deux personnes donc mobali alingi mwasi pa alingi bafandi bafandi na bango oyo nazoloba eza lisolo na yebi mwana mwasi aza kosala na magasin moko na France aza kosala na magasin moko na France sikoyo mobali akelinga ye wana alors ntango alingi ye wana babandi kosolola kaka mobali asalaka te mobali mpe aza na mokanda te sikoyo mwasi alobi mwasi alingi ye kaka ndenge wana
mobali mwasi abandi koyeba na motema ndenge alingi ye peut-être mpona mokanda mais mobali alobi nalingi yo mais naza na mbongo te naza mpe na ndako te navandaka na moninga mwana mwasi asalaki nyonso salaire na ye nyonso ya mwa apesaka ngo na mobali asalaka économie mpo tobima na baparent na ngai komsa entre temps ozoluka mosala tokoluka ndako tofanda biso wana odevancer c'est bien maman c'est vrai odevancer hygiène na ngai ndenge ezokendele bon eza mpena malamu mais est-il que namoni ndenge obeti histoire wana quand même mobali wana azalaki na mwa avantage ne namoni eutaki na nini na comment dirais-je na vérité face ya mwasi na ye alakisi ke naza na mbongo te nafandaka mpe epai ya nafanda mpe epai ya camarade donc alakisaki ndenge azali donc transparence ezalaki na kati wana mais lokola mpe nde lokola tozoparle sur l'amour donc yango mwasi wana andimi bon c'est vrai que eza malamu te mwasi wana andimi asalaka apesa mobali mbongo asala nango économie oyo eza malamu mpenza te par rapport nde tozokende na émission na biso mais amour quand même intervenant qui tombe mobali wana alakisi mibombi te alakisi oyo moke azalaki nango pourquoi parce que azalaki na besoin mwasi mpe ntango yango moni vérité ezalaka toujours malamu sikoyo na vérité wana nde mwasi wana amoni mpe ke mobali wana ya solo aza na volonté nde akomaki kopesa ye mbongo oyo peut-être tozo évolue totala soki mwasi kopesa mobali mbongo wana tokokita wana troisième point na biso eza ya dot oui yango tozomona mama bamosusu balobi na biso ke bato mosusu balobi mpona nini kaka dot non tokende na engagement na deuxième point na biso eza engagement ntango sikoyo olingi mwana ya bato bongo ezosenga ke okende na ye na famille na ye bayeba yo tokoma famille ya mwasi bayeba mobali famille ya mobali mpe bayeba ndenge babi ke le mariage soit honoré de tous ozocomprendre mais tozomona lelo ezozala ke eza mpenza te surtout mingi na bamboka poto ezosala ke baprivilège eza ebele tellement que la plupart ya basi moto baza na privilège wana baopportunité wana mingi par rapport à mibali ndesi ya kozala na ndako ozomona kozala na ndako mpe ntango mosusu esali ke obi azwi zemi aboti avantage mosusu ebakisami ntango mosusu mbongo ya ye na ya bana sikoyo ezosala ke soki aza na copain moko boye ezosala ke copain wana devancer ye okota na kati ya ndako ozomona same basala engagement donc nde nalobi tout à l'heure ke bakende kose présenter na bafamille ya moninga na moninga ezosala masusu bongo te or engagement eza très important engagement nde tokiti na deuxième point na biso eza vraiment important na deux personnes oyo ya sexe opposé oyo bakutani na likanisi ke bafanda esika moko pour le meilleur et le pire sikoyo bafamille eyaka kointervenir pourquoi parce que sondage mpe ezala na kati omoni lokola bato baza na kati wana bafamille eza na moto mosusu mpe akoki koyeba histoire peut-être ya mobali ndenge apasaki parcours na ye ozomona parmi les deux familles wana yango mona balobi ke mariage soit honoré de tous donc côté ya mobali bato ya nzela côté ya mobali côté ya mwasi bazala honoré donc bapesa bango valeur pourquoi parce que soki yango moni meme na baparent na biso baza kosala ke soki mwana mobali azwi mwasi to mwasi azwi mobali bakomi koluka basondi na engagement na période d'engagement babanda koyeba famille ya mwasi wana eza famille nini famille ya mobali wana eza famille nini ozomona engagement période wana engagement oyo yango tokobenga fiançailles eza vraiment très important maman mais bamosusu bazoloba ke na période ya engagement nde tozoloba baengagement mosusu ezwaka temps ezowumela bamosusu babi ezwaka mpe temps te pourquoi parce que engagement eza période moko oyo bato bazoluka bayeba na bacaractère bayeba na bahabitude bayeba na bacomportement yango moni engagement nde tobi na deuxième point na biso eza très important na bato oyo baza na futur molai esengeli bayeba mais bamosusu balobi na kati ya engagement wana mama hypocrisie mpe eza na kati pourquoi parce que balobi boye mpo okomona na tout au long ya mariage mama nzaki bandi kobima bacaractère ya mabe bandi kobima oyo basatandaki nango peut-être pas sikoyo nayebi te mama so oyo okoloba nde na cas wana ya deuxième point na biso oyo engagement mpo na question naki ezali que est ce que ezali ewumela to ewumela kowumela nde ezali avantageux to kozwa na temps mokuse nde eza avantageux na ndenge nazokanisa
peut-être koumela eza mwa malamu eza mwa malamu mpo ntango wana bino bozoyebana bahabitude na bino mwasi na mobali epuis bafamille mpe kuna bazoyebana ezali mwa malamu mpo wana mpe bozokanisa ti ntango bokodeside bozomonaka ya solo libala na biso eza vraiment tolingani tika tokende sikoyo na liboso tokotelema kaka awa te donc ezali koumela nde nakanisi eza malamu koumela nde yo kanisi eza malamu nakanisi ok bon bamosusu mpe bazoloba koumela bamosusu balobi koumela na engagement ata mosusu ezala mpe malamu te eya kosalake na kati wana mobali mpe akochange ya vie na kati wana mpe bokozala ntango te peut-être boyebana banzoto ntango mosusu nde yango bamosusu balobi ke koumela te eza mpe malamu quelque part parce que bozoluka surmonter peut-être batentation wana ya kobima ensemble quoi wana mpenza soki mpenza bolingo eza mpenza makasi te soki bolingo eza mpenza makasi moto akozalaka na patience moto akozalaka na patience soki boza makasi bolingo ezali vraiment ke biso no tokosala vraiment libala na biso lolenge tomoni baparent na biso ndenge bazomela na mabala na bango bakolinga bazala na patience wana bakolinga bazala na patience wana ya koumela soki mpe ekwei pardon soki mpe ekwei ke bakwei wana bakoki ozwaka décision ke bon même comme tokwei déjà boye tosala makambo libala tosala makambo nyonso wana ezali vrai libala vrai libala ndenge mama na biso alobi wana nde eza vrai libala ntango bolingo ezali bakei na période d'engagement eza mpenza malamu période wana engagement mpo mosusu mpe eza avantage mpona mobali peut-être ezosala ke mobali azwa temps peut-être ya kokangisa mbongo mpona kobala mwasi na ye donc ya koyebana mpe bakarte nde tolobaki tout à l'heure eza mpenza malamu mais tozomona mama Hilda tozomona mpe mabala mosusu eumeli te na engagement bazwi ntan molai te mais omona mpe mabala wana efandi mpe malgré ke makambo koyo tozela toyebana makasi eza mpena te mais libala wana mpe efandi na le meilleur et le pire na kati wana bayebi kaka kose supporter ti baboti mpe bana bango bana mpe bakoli babalisi mpe bana ozomona wana ezali kaka nzambe mpe moto azali na kati na wana tout à fait nzambe mpe moto azali na kati wana mpe bolingo na bango ezali vraiment na kati wana wana baza vraiment na bolingo parce que tokomoloba eloko mosusu te wana oui gloire au Seigneur mama alobi wana eza vraiment bolingo ya solo ntango mpe bozwi mpe ntango ebele ya engagement te nini te kasi mais bofandi boboti bokolisi bana na bino donc eza mpe grâce tokoloba eza mpe ngolu mpo eza na bamosusu mpe oyo bazwaki mpe ntango bayebani makambo nyonso me ntango bakomi sur le terrain bagriffe ebimi manzaka ebimi après lelo divorce intervenir peut-être oyo eza quand même mawa mingi malheureux donc mais nzambe asunga na kombo na Yesu Kristo mama na ngai natuna ntango tokomi sikoyo na troisième point na biso oyo tozombela sur la dot est-ce que soki tokotuna motuna ezali ke mpona nika dot importance ya dot soki okotalisa bana nzambe bazotala yo monde entier bazotala yo socio culturel nde tolobi mpona nika kaka dot soki totali mpe mpona dot ezali très important soki tomoni mabala mosusu ezalaka puisque baza na bamoyen te ya kosala badot nyonso tu wana babalani bavandi na bango ndako moko mais après bakolinga bakende kosala dot après dot ezali vraiment important mpona kohonore baparent na yo kohonore baparent nyonso mibale mpo ezali soki na mwasi na yo parce que wana elingi elakisa vraiment ke eza libala moko ya kilo bolitosala parce que libala kala ya kosangana ndenge wana bokokipe makambo dot te bokokipe yango te bovandi kaka ntango boswani moto na moto apanzani azongi obalanga ete de toute façon obalanga ete mais ezali malamu dot yango basalaka yango kaka liboso ya kovanda ndako moko liboso ya kovanda ndako moko soki basali après basi bavandaki ndako moko nanu bafandi ndako moko te
non pardon soki bavandi ndako moko soki basali yango après basi bavandaki nano ndako moko akolobaka obala ngai te obala ngai te comme sujet ya querelle ya bakoswana mpe na ndenge balingi nini kaka mpo obala ngai te kosakana na ngai te nakoki kokenda lelo nakoki kotikilo ndako. Mais maman namoni nakutanaki na ndeko moko tosalaki mwa discussion mwa débat ye alobi nanga ke dot eza biblique te alobi eza biblique te par rapport ya ntango atuni alobi est-ce que Adam apesaki mbongo epa nani mpo abala nani abala Eve. Donc surtout kolobela jeunesse de tobine bandeli alobi no dot ezala jamais biblique parce que surtout ke na ndenge ba occidentaux alobi que mindele bapesaka dot te. Donc tozomona même pe aussi ba India na isika mobali aya na dot mais moi si mutation ya na dot. Donc yango ya alobi que dot est-ce que dot eza biblique alobi que eza biblique te na éviter yo en tant que servant de Dieu ceux qui okobisa bato bazotala yo ce qui dot vraiment eza biblique. Dot vraiment eza biblique. Eza biblique eza Jacob. Oui, Jacob. Jacob moto akendeki abalaki basi na yebi bale disons asalaki epa noko na bango asalaki dot epa noko na impliqué soki ezalaki important te nakanisi Jacob alingaki asala deuxième dot wana te mpo asalaki déjà moko mais asali lisusu deuxième mpo kaka akokisa mibeko donc yo olobi ke dot eza vraiment biblique. Eza biblique. Ouais, gloire au Seigneur. C'est vrai nakobakisa na idée na yo mama dot eza biblique. Moni problème eza na biso bato mokili surtout na ba croyant que Jésus-Christ est Seigneur nde tolobela peut-être bango na sens que dot eza biblique. Pourquoi? Parce que tozomona na mibeko ya Moïse aza koloba ke soki yo ceux qui ont séduit vierge, moi na bato o aza vierge o séduit cela veut dire au quoi na eta musu na kati na ekobo o aza vierge. Donc oza obligé au reconnaître valeur ya virginité na ye. Donc oza obligé reconnaître o ya na ba présent pe o ya na dot pour la valeur ya état na ye oyo kutake nango oyo abusé nango. Donc ba mentionner dot na kati so ki total verset nango tam musu bandeko ba nango besoin eza na Exode 22 16, Exode chapitre 22, 16 à 17. Est-ce que vous avez dit que Moïse, est-ce que dit que moi, on a abusé na la vierge, il faut opérer ça. Donc, d'autres c'est biblique. Si bien que la jeunesse va l'obéir en côté, mais Bible, il faut que tu aies mon bimbanango. Bible, il faut que consommer mon bimbanango. Mais si vous avez l'obéir que d'autres ceux qui sont bibliques, ils occupés. Pourquoi? Parce que Mindele va payer sa cadeau. nayebi maman soki yo kolobane mpona ndenge soki mindele bapesaka dot te. Or tozomona ke na connaissance ya lelo nde batalisi biso surtout par rapport toloba je crois peut-être kwa na théologie balobi ke bato oyo bayaki na Bible ezali mindele. Mais ce qu'on commence à faire, c'est que dans la Bible, tu vas retrouver d'autres. Mais tu vas reconnaître d'autres. Tu vas reconnaître un autre. C'est vrai. Wana penza na tiara penza kate. Wana na tiara penza kate que mindele bazalaka na dot te. Oui, parce que balinga ko rater mariage te. Pour des mariage. Parce que moi balinga mariage mais nous avons raison maman. Balinga ko rater mariage te mariage mais dot na tiara penza kate que ba mindele bango bakendaka mingi na mairie. C'est vrai, ma belle ça fait quelques bateaux na famille. Mais bango va remplacer plus d'autres na ba présent. Bango va payer ça mingi tam sous ba cadeau. Akoya na moi ba cadeau na yeboye apesi na famille à moi si pour na signe moko que azui moi na bino o bango azora mingi na valeur ezalaka kokene na mairie na état civil. Mais est-il qui va payer ça toujours quelque chose pour reconnaître que moi na oyo aza pe ya bato nga na pesi loboko nanga. Donc na lingi akoma yanga nzomona. Donc libala mon côté o ekoki koleka sans que eza na signe moko zo la que honorer moi si la yo ozomona. Donc on peut pas payer ça la dot na ndenge na bango mais ba pesa ba présent. So ba pesa ba présent pourquoi? Parce que to moni Isaac tant matine baba non ça na Jacob
Jacob, oui, Jacob, tant matini, Baba Lenaye, Isaac. Après ça qui va présent dans bâton. Non, Abraham. Abraham a dit serviteur. Yes, amen. Gloire au Seigneur. Abraham a dit serviteur, il peut pas aller Isaac. Aux hommes. Il peut pas aller Isaac. Donc après ça qui peut pas présent. Il y a peut-être maman bazui na kawana. Mais si quand maman, est-ce la question mon qu'on a sepé là ginango? Maman mon quoi mon colo a tourné la question, on a exactement question mon malamu. Na sepé là ginango lobi mais ce qui mindele mutubaya qui va lobi que mindele mutubaya qui na Bible. En Afrique. Alors que soit mindele mutubaya na Bible en Afrique. Mais si ko ba koko na biso ba yeba kinzambi ndengile. Moni question maman na tourné kinga. Parce que dans la ngala que bayeba ki pe nzambe kala tango nzamba keli bango bayeba ki nzambe mais ba lobi mindele bayaki na Bible en Afrique. Donc cela veut dire alinga mituna que c'est que ba koko na biso bayeba ki na bango nzambe te. Donc Bible on dit là savoir que il y a un Dieu qui existe. Moni place wana ndenge toyoka mingi nzambe bakoko tout à fait toyoka ngo mingi na ma télévision partout balekana kana loba ngo mingi et bino bosala ya nzambe mindele biso nzambe na nzambe bakoko donc ezali kaka soko tali pe ezali kaka kimotuma kasi pe kimotuma kasi parce que ba église notre église catholique banaki bandana presque banda na bomwana na biso tala na bomwana ya bapara na biso banda bango bazako tanga Bible bien que bazaki ko expliquer te bako tanga Bible to yebi ke Bible salaki mais ba koko na biso ba koko bayeba ki kenzamba zali donc ngana ko répondre boye bayeba ki nzamba zali pourquoi eza ko yeba bakoko na biso nzambe eza te po mindele ba ki na Bible en Afrique non ko yeba bakoko na biso nzambe eza parce que Bible lobi bayeba ki nzambe na kokati na kondima bayeba ki nzambe pourquoi parce que na biloko bango ba monaki bibale ya minene bamoni ki ba étoile les obima na likolo bamoni ba nzete ba forêt donc bamoni ba nyama yango esala ki bamoni moi bamoni butu babino biloko yo eza na mokolo nango ozomona donc nzambe aza tellement mystérieux que ba comprenez qu'il y a un Dieu qui existe pour Bible notre Dieu se révèle donc à se révéler qui na biloko oya kilaki avant yango moni même pe Adam solola ki na nzambe à chaque fois nzambe azokita na jardin d'Éden abane ko ya ko solola na yepo yepe Adam tozoli siko na Genèse gloire au Seigneur Adam pe sikoyo a comprenait qu'il y a un Dieu tant pe basala ki amona ki ba nyama amona ki ba nzete amona ki bibale amona ki ba fleur amona ki ba mai a comprenait que mukolo na wazali pe Dieu s'est révélé à lui amen ozomona. Donc toujours na mituna na biso maman nzamba zo lokumu na thème na biso toujours est-ce que moi si akoki ko forcer mariage maman na biso ida lobi te moi ça ko forcer mariage te aussi longtemps que amour nzamba tchaki na kata mobali ndenge bibe biso que bibe zo ba que le mari aimez vos femmes et femmes soyez soumises. Donc nous avons bâti amour na kati ya mobali yangwana ndeko moi si ce n'est pas la peine au forcer libala tango bolingo ezate et pas ya mobali ozomona tango bolingo ezate pas ya mobali ezana tina te puisque tu comme na point na biso troisième point ya dot maman mutune ezali boy bana nzambe bazoka bayeba mutune ezali est-ce que ezana différence et ça la différence dans mobali oh non on va qui tout à l'heure nego parla na dot est-ce que ça la différence dans mobali na dot na mutoki na ye na mobali oyo ba baleli na famille est-ce que ça la différence oui on a la différence c'est ça makasi différence na makasi oyo aye na moto na dot na mutoki na ye yende wana aza mobali moko aza décidé pour azala na libala na ye ok mais oyo famille eyeli ye eza penza eza makasi penza mingi te parce que un jour mais nyonso tozomona ka dot no mama
tozomona kaka dote mibali omoni baparent na biso pele mosusu soki basiliki bakoko alongwa kuna biso bato baleli yo mwasi yo oza na mbongo donc babiloko ndenge wana olingi eza mpenza na valeur eza na valeur mingi te eza mpe kilo mingi te ubie soki biso te nde olingaki ozala na mwasi wana maloba mingi wana ekopesa mpe kaka mwa mobulu na kati ya motu ya mobali. Donc, ça a raison quelque part, maman. Surtout que si Kabi les a pour le mobali, a folie à Namutoki naye. Donc, et ça, ça m'a là, mon pédant, na mobali oyo, à comprendre que Yenda sa chef, que le chef est le mari et le chef de la femme. Comme Christ est le chef de l'église. Donc, et ça, que mobile, il faut à fournir effort, énergie, mon ko oh, ça que à Lukambongo, à Bala, moi sinaye. Pour les bala, oui. Ce qui famille, ce qui m'a lingué, qu'on va aider. Bakoki ko aider parce que wana eza d'accord, OK, na comprendre. Au moins que famille babandi ko kwangisa mbongo muke baye ko aider. Mais ezala ke source nyonso euta na famille, OK. Wana ndi mabe. Oui, c'est vrai. On a raison maman, c'est vrai parce que tout le monde eza na mabala mususu kani maman lobi. Soki ba famille mutu balela kiyo tamusuki mezo za na libala wana ezo za pourquoi parce que likamuke biso to bala kiyo te biso to yebi yo te ozomona moi ça na valeur te. Oui, mais et puis tant mobali abali na makasi na na effort na yo ya ko fournir yo pas ozo libala na valeur ozomona na considération sur na kolo baboye. Donc ozomona que moi si azaya ye ozomona pour les maman pour libala oyo eza na ma bête to lobi mais libala oyo peut-être ba famille de baba les lion moi si au moins baza toujours peut-être la tendance toujours ya même mise na kati ya libala na bino ozomona ba kotika te problème ke kaka biso batobalaki yo yo mobali wana ovandi kaka nie motema na ezosala pasi po bazofingula mwasi mais okosala eloko te parce que yo ozalaki na eloko te mais vraiment oyo ezalaka ke mobali akangisi mbongo na ye famille mpe eyeke biso oyo totie yango oyo wana ezala mabe te wana ezalaka mango gloire au Seigneur yango wana ndi mama na biso alobi en tout cas surtout mingi na bajeune topesa conseil bajeune oyo babali nano te donc ezala vraiment eza na esengo makasi oyeba koluka mbongo na motoki na yo mpo honore mwasi na yo ozala ngo mpena na fiere makasi. Donc c'est ça, oza na raison manga nayebi libala moko mobali moko abalaki mwasi po grande sœur na ye moto abalisaki mwasi wana. Donc grande sœur wana azalaki na autorité likolo ya mobali wana. Pourquoi? Parce que yenda zo commander bango makambo nyonso, donc ye aza toujours na parole na kati ya libala na bango. Pourquoi? Parce que ayebi ke yende moto apesaki mbongo ozomona. Donc vraiment toujours conseiller na ba jeune frère na biso ba jeune sœur ba jeune frère ba oyo nan babalité vraiment boluka ke eza pe biblique boluka ke tango ozobana mwasi na yo ezala mbongo ya motoki na yo ozomona yango libala ko vraiment na valeur par rapport ya oyo famille asali nyonso. Mais rien n'empêche que ba famille ba kokipe ko aider mwana na bango pour akoka ko zo mwasi na ye na libala. Donc gloire au Seigneur maman. Toujours continuer toujours na mituna na biso nde toujours est-ce que moi si akoki ko forcer mariage maman, est-ce que moi ça ko forcer mariage toujours mon loba mariage ça forcé toujours mon lelo c'est vrai toujours parler na culture mais biso toujours ba bantu to kola na ndenge mindele te que non to kutani boye te biso to pesa na mo libala te pona bali mundele pona non ba mindele ba na culture na bango ba India ba zape na culture na bango loko so to mona na ba India ba zo sala mwasi mutu azali koya ko bala mobali ozomona. Donc papa soka boti bana na ye basi azana souci makasi po ebiki ana dépense ebele par rapport ya bana oya boti pour fois que le kobale na bango mibali. Donc yango peut-être
tant que na poto toujours sangisa ba culture neti na ba mboko to na ba poto au monde ba India au monde ba Nigérien au monde ba Ghanéen au monde ba Béninois au monde ba Sierra Leone donc ba nationalité ça tellement ébélé que et tu confusion na kati ya bana biso ya moment eza pe maman papa ko sala ka dialogue na bana ko expliquer bango ba komo banglais baloba ko expliquer bango source ko expliquer bango esika to uti mama et ça très important moi natanga zokola nango ayebi ke ngata na zui jama basala ka bona na culture na biso na mboka na biso basala ka boye donc ngata na zui mundele na biso basala ka boye na biso basala ka boye pour bana baso embrasser culture nyonso au monde yango ta musuba pe raison te mais base ba mi india bakina na bango ko bala mobali donc ezelo mo pene ya kolanda te donc nzamba zo lokumu surtout que la question na biso mususu maman différence est-ce que surtout que la question mususu le quoi toujours parler na mariage maman le quoi to parler na mariage na kati ya mariage tout le monde même Adam na Ève nzambe a bénir bango alobi bokende ko se multiplier bokende ko la féconde bo se multiplier donc après si tu veux conduire ta na banyama bambisi donc bazoki autorité mais bazoki ne ko se multiplier maman et on tozo mona esika même babengi Ève explication Ève ezali la mère de tous les vivants et on to loba ki ne ba délicat to ko jamais ko échapper sujet au mariage pour le lo même na kibokondi maman pour même mokondi wana azana kimia donc il faut kaka azana moi si pembeni même pasteur pasteur basali na nzambe pour azana kimia azana valeur il faut on na moi si pembeni donc même chef entreprise si bien à cause de la peut-être single mais et où mais la il faut azakana moi si pembeni puis ses valeurs gloire à Dieu on toujours pas la président la biso Tshisekedi to moni ndenga zaki pe na moi si na ye pembeni na prestation na ya serment lelo azaki na moi si na pembeni donc ezama donc ça nzambe uti na moi aussi comme maman moto ko te mais libala zate ozomona moto ko te mais libala zate donc le quoi Jésus soka bala kité po azaki nzambe c'est vrai le balanga Paul bala kité mais Paul ezalaki volonté na ye moko pe ezalaki na koloba appel na ye donc moto za appel na ye volonté na eza appel o nzamba yebaki ke a consacrer 100% pona musala wana ya nzambe mais nzambe ye moko alobi aller et multiplier vous maman yango tozo ba tokoki pe ko échapper te tant tozo bela mariage tozo lobela dot tokoki ko échapper te ozomona mama siko tokoloba na kati ya libala wana bible elobi se multiplier tozomona bato ba se multiplier tozomona nde nalobi ntango ba se multiplier cela veut dire bana babotami na kati po tokolobela mariage te mpe toloba sanke totanga bana tomoni sikoyo bana mama balobi bamosusu bazoloba bana légitime na bana illégitime ozo comprendre sikoyo na bana illégitime na est-ce que eza na différence ya bana légitime na illégitime déjà nayebi te sozo comprendre so kopie biso ta définition ya légitime to illégitime po tokota nango na mosindo par exemple légitime ezali bana oyo boti ezali bana oyo boti bon illégitime bana oyo oboti bango bongo bana oyo oboti na libanda nde babengi bango illégitime oui bon sikoyo pardon que mariage bana na kati ya mariage tozomona bana illégitime na bana légitime donc bana illégitime eza bana botome en dehors ya mariage bana légitime baza bana botome na kati ya mariage sikoyo donc ezali que question ezali que est-ce que eza na importance okopesa na bana oyo baza légitime na bana oyo baza illégitime en tant que parent en tant que parent sikoyo tokosala lokola totali nano biso mama na est-ce que ça la différence na bana o légitime na bana illégitime parce que ça na bato mosusu bazo déconsidérer bana o baza illégitime bazo pesa valeur na bana baza légitime est-ce que eza na différence na bana wana mibale
différence ezali ezali mais sikoyo eza eloko ya koyoka na biso mwasi na mobali ndenge nini tokoki kosala mpona bano babotami libanda na ngana tuna motuna moko est-ce que eza na bokeseni to différence na bano baza illégitime na bao baza légitime soki okobanda malamu mpona bonne compréhension légitime eza nini légitime ezali bano oyo babotami na kati na kati ya libala libala bahonore lokola na badote na badote makambo nyonso illégitime ezali bano babotami na libanda libanda ya mariage sikoyo est-ce que eza na traitement eza différent par rapport à bana ndenge ozozwela bango bien to ndenge mpe bato ya libanda mpe bazwelaka bango est-ce que il faut bazwela bango différemment par rapport ya batitre na bango wana mingi bakoki kozwela bango différemment mais moi ezali wana parce que soki ça dépend ya biso baparent ndenge nini toyokanaki mpona bana wana soki tolobaki bon lokola tobalani ngai na si na bota bana na ngai libanda bana wana nalingi baya awa na ndako wana tokoyokana ndenge nini tokosala na bana tokokisa bango il faut boyokana il faut dialogue il faut kaka consentement ya bino mibale donc il faut tokokisa kaka na bana na biso oyo tozomona bamama mingi mama tomona bamama mingi mona tokokuta injustice na kati ya bana wana pourquoi parce que mobali aboti bango libanda soit disant mama na bango babalaki ye te oyo aye nde baza na valeur mpona nini parce que ya sa femme légitime aussi donc wana ezangaka te ezangaka te oza na raison ezangaka te vraiment donc ezali eloko ya koyokana nanu biso baparent ngai namemi bana na ngai estce tosala ndenge nini tokangisi bango esika moko na baoya ndako gloire au Seigneur ndenge ozoloba na mama tozongi na ebande tomalaki na point na biso ya liboso amour donc ndenge olobi koyokana na so mama aza motema monene parce que bible elobi mama moto atongaka ndako na ye so mama aza motema monene asepeli kozwa na papa azwi bana wana adopte bango lokola mpe bana na ye epuis azotraite bango lokola bana na ye parce que omoni bamama ebele tosalaka erreur ntango omonaka mwana wana soit disant aza illégitime abotemi en dehors ya mariage ozotraite différemment par rapport ya bana na yo or ozoyeba te bana wana lobi bakozwa banani tomoni meme histoire na bible ya motu oyo Jefte azalaki mwana soit disant nde bazoba mwana makangu mwana mo illégitime nzambe ayebe kopesa ye valeur ozomona ayebe kopesa ye valeur vis-à-vis ya famille na ye vis-à-vis ya bandeko na ye ayebe kopesa ye valeur donc koyeba kozwa mwana oyo aza illégitime kosala comparaison wana to komettre différence na kati ya bana wana eza nango kaka na ntina moko te surtout pendant que bible ezoloba ke je te connaissais avant que tu sois conçu dans le ventre de ta mère ndenge alobi na Jérémie donc mwana wana aza illégitime aza légitime ya motu eza nzambe ayebi ye ozomona nzambe ayebi mpo avenir ya mwana wana destin ya mwana wana yo oyebi yango te mais nzambe ayebi ye yango topesa mpe conseil na mwasi moko boye oyo omonaka bana na yo nde bango baza légitime nde bango bazomérite oyebi biso toza mama biso toza babantu na babantu tozala mingi patriarcat nayebi te soki oyebi kama nano bana bakendaka mingi epai ya papa malgré ezalaki baza illégitime baza légitime mais autorité ezalaka mingi epai ya papa par rapport epai mama si bien que eza na batribu mosusu oyo eza matriarcat na sens ya bango bana nayebi te soki oyebi yango batribu oyo ezalaka ke bana bakendaki epai mama po tozomona ngo na kati meme ya mboka na biso Congo nayebi yango parce que epai na biso par exemple gloire à Dieu donc yo toza moko ya oui gloire au Seigneur coïncidence omoni boye elobela bana nzambe bana bato bacomprendre oui donc kokoloba ke neti biso epai na biso bana bakendaki epai ya mama banoko bakendaki epai ya banoko donc soki problème ezali oke obenga noko elingi d'abord ezalaka mpe soki mwana akoti libala bon mwana wana azobota noki te wana balobi papa wana balobi papa moto
kanga mwana wana te abota te on va ignorer famille ya mama mais sikoyo soki mwana wana aboti après mabota ekangami balobi famille ya mama. Ok. Donc bango bato basala boye mais soki ezali ke bana balongwe libala ekufi mama aza na bana tata akoloba nde kende na bana yango kende na bana yango bana bakende epai ata bandoko na bango. Ok, d'accord. Donc wana côté neti ya bakongo donc bana bakendaka epa mama mais or soki otali bien soki otali bien même bana na bible ezala toujours patriarcat tozongi so na ka na biso ya babantu eza toujours patriarcat so tali batribu ebele bana bakenda toujours pa bapapa ozomona même so nalobi patriarcat par rapport à la bible comment parce que tomoni Jacob ye moto azalaki na autorité ya kopambola bana na ye ozomona donc c'est ça ezozalaka bana ezala baza légitime e baza illégitime mais nde nalobaki bango nyonso baza kaka bana. Pourquoi? Parce que Nzamba ayebaki bango destiné na bango eza na maboko ya Nzambe nde tobe Jephté lelo akomaki mutu munene oyo bango basabotaki e bayebaki te kilobi akoma mutu munene yango wana mama yo moto onyokolaka peut-être bana ya mobali na yo to bana ya mwasi na yo papa mpona koloba ke bolingo eza kati na bango te po baza makila na yo te mais tomona mpe bana ebele mama bakoma na mbongo azo reconnaître mpe baparent na ye te ou bien azo reconnaître mama na ye te mosusu kutu mpe asalisi plus mama moboko ne po azalaki na ye bien donc ezolakisa ke il faut kaka koyeba kozala motema monene soki oza mama mpona kobokola mwana oyo aza ya mbata ozomona oza motema monene epuis amour ya mobali ubie ya mwasi na kati epai ya bana wana ezala lokola ndenge apesaka na bana na bango oyo ya ndako ozomona mama olobi epegle eloko mwa malamu oyebi ke conflit mosu eutaka par rapport eta mosu ya papa mpe ye moko ta mosu ya mama par rapport ya bana wana illégitime. Pourquoi? Parce que papa azo take care mingi na bana oyo ye ayaki na bango dehors ya mariage mpo aza toujours na confiance te na mama amonaka neti mama so likambo azotraite bana mabe sikoyo biloko wana mpe ezalaka mpenza malamu te sikoyo ekomi mama azotya mpe misu azoobserve mpe papa na bajugement ya papa ozomona mais conseil mingi na kopesa na mama mpo mama aza kaka mama nde balobi Ève aza la mère de tous les vivants donc azosupporter douleur enfantement mama moto ayebaka ngo yango mwana azala ya yo mama aza ya yo te lokolo oyebi mpasi douleur ya enfantement donc il faut kaka opesa bolingo opesa amour nde tobanda na ebandeli na mwana bana lolenge wana pesa bango bolingo mpo lobi oyebi te bolingo ebotaka toujours mbuma malamu ozomona. Donc maman yango tozolobela lelo na ntina est-ce que moi si akoki koforcer mariage moi est-ce que moi ça akoki koforcer mariage moi ça akoki eza na mabala mosusu bakutanaki nde tolobi ya poto ta mosusu bakutani boye baye kosala living together to lwako tosomba oyo tozobenga lelo lwako tosomba babandi mpe kobota baboti mpe 5-6 mais mobali wana honoré mwasi te apesi dot te est-ce que na libala bon mama mwasi akoki koforce te ke mobali apesa dot bazali oui bazali boyo baforsaka bazali boyo baforsaka no bien soki olingi kosala dot mpo na ngai te venir osala plan mosusu ozolekisaka lere mpo na ngai mpo na raison moko kasi mpo oyo opesaki ye baopportunité opesaki ye faveur opesaki ye privilège makasi ya kokotisa ye avant dot sikoyo ekomeli yo mokuwa ekomeli yo mpasi sikoyo mwasi akomi oblige asenga dot na makasi mpo mobali alingi mwasi na ye eloko ya liboso tobandaki na amour azwa engagement après ekoma dot donc yango wana mpe tozonga so na conseil na bana na biso ya lelo vraiment kokende presse te na mobali akota na ndako bana kobota après mona likambo ya dot wana ekomela biso ekomela yo mpasi ozomona ekoma siko okomi koforce oyo mwasi akoki jamais koforce mobali abala ye ozomona boyo kutu baza mayele omona bakimi na église bakoti na église bake bayebisi paster omonaki paster mpe ya bandi koteya bango mobali akoki kochange akoki kochange mais ezali mingi eza mpe ya malamu mingi te eza malamu mingi parce que biso moko nde tozokomisa
tâche wana difficile ntango yo favoriser mobali aye kokota na ndako no sans engagement sans dot ekomi sikoyo okomi koforce eza mpena malamu te. Or tozomona so nakoloba ndeti na Bible mama na Bible oforce te mais eza na bastratégie oyo osalaka peut-être obimisa mobali mbongo adot abala yo. Toza un exemple quoi Esther. Esther azalaki ndenge olobi tout à l'heure olobi bien que okoki pas pasteur. Esther azalaki na conseiller na yo babengi Mardoché. Bible mpe elobi ntango bazo recruter basi oyo ba vierge mokonzi ya kobala. Bible ezoyebisa biso ke ntango barecrutaki bango batindaki bango mpe bafemme, si je peux dire ça, femme sage to basi oyo baza kolakisa bango toilette oyo baza kolakisa bango soin ya nzoto baparfum ni bakopakola basavon ni bakoutilize mpo baparaître kitoko liboso ya roi. ozomona sikoyo yango nde etindaki mpe roi alinga Esther mpo amonaki ye balobi ezalaki belle de figure belle de taille mais et puis sous kobakisa susu na lolenge na kozala pona ye peut-être ezalaki bien traité solo kitoko yango tozopesa mpe conseil mpe tokoti suka lokoeza mariage conseil mpe na basi ya mabala ntango tozobaki koforce te mais eza na bastratégie tomoni meme mpe na Ruth. Ruth mpe azalaki na Naomi azalaki koconseiller bastratégie nini mpo Boaz apusa na s'approche mpa na ye ozomona. Donc eza vraiment c'est vrai eza un peu ridicule na mwasi azoforce ke bananga apesa mbongo opeselanga mbongo te komi sujet conflit mais ndenge olobi kende pa pasteur peut-être pasteur akoche mpe na mabondeli pasteur akoconseiller mpe et puis oyo kobakisa na bastratégie nini okosala devant mobali na yo mpo epousse ya bato mwana bato oyo azomona mpe pasi amonenga mpe pasi mingi. Donc il faut nabala ye. Question mosusu ezali mama tokomi kochite na biso tokomi presque la fin. Question mosusu ezali que est-ce que eza mabe mama soki ndenge olobaki yango mpe tout à l'heure nayebisaki kodevansaki nga est-ce que eza mabe soki mwasi alingi mobali na ye to mobali alingi mwasi mais aide ye quand même à contribuer na mbongo ya libala? Est-ce que eza mabe? Non, balobiki mwasi aza aide nayebi te soki yokolobani tant que mwasi ke ozwi lelo fiancé mobali olinga mpe makasi mais yo omoni ke lokola nalingi mobali nanga makasi donc malamu na salisa ye nde balobi ke mwasi paza aide na contribuer moke na mbongo ya libala mama yokoloba ye makasi wana bana te bakotala vraiment na yo na kote na yo mwasi eza nango mabe te. tuna mosusu est-ce que eza possible na mwasi abakisela mobali na ye mbongo ya dot parce que tomoni basi mosusu abakiseli mobali mbongo ya dot pendant que peut-être bafamille mpe eyebi te motu mpe ayebi te ezaka secret na bango na mobali te eza malamu te. Eza malamu te eloko ekoko koforce mwasi alobaka na mobali na ye ke babalana ekoki kozala mpe entourage oyo azali azoforce mpo babala ye kokozala mpe entourage na ye epuis soki mpe otali age mpe atali mpe age na ye ezopusana nde yango wana akomi kofavorize mobali mpo abala ye parce que azobangaki mobali akookende ndenge wana mpo abala ye te. Makambo baraison eza ebele oyo ekopusa ye mwasi aforcaka mobali mpo abala ye. Ok, d'accord. Donc, maman, le que c'est vrai, et ça, madame, il y a moi si à baxer la mobile mbongo, même si tu vas éviter ça secret, n'a pas mis balé, mais mingi, basi mon sous bazali comme ça, pour entourage, azala peut-être à mon entourage naïe babali, à mon peu que âge naïe, mon peu comme qu'on pousse na, donc et comme pousse ya ça la makamusu, oh eza ndengwana te na loi quand même ya nature ya moi si abakise la mobile pendant que nzamba zoloba mobali akolia na mutoki na ye donc so bakiseli mobile nombongo eza la yebite mais eza toujours na fierté na yote même si vous êtes en couple bozo bima mais mobali pas toujours une valeur te par rapport pourquoi parce que azio na bopete nyonso oh toujours ma promesse nzambe kokisama toujours nzambe alobaki na Sarah kobota mais Sarah comment mobange ménopausée mais en fin de compte nzambe apesa bango toujours Isaac donc ndeko nanga esika yo ozali
Côté la âge na yote, côté la âge na yote, nzambe wana za capable neto émission que mingi bazo forcer ningwana. Pourquoi? Parce que à Monique a commis à 43 ans, a commis à 40 ans. Déjà 40 ans à moi c'est comme peu moins mingi, voire même 35 30, donc tout bande à 25 ti ba 45. So on a proposé te comme maman monter mais comme dougou. D'où si quand on suis fiancé comme qu'on forcer à balayo. Oh on est au bagné bandel qui amour dans nos intervenants amour ezali au forcer te. Au forcer te mais bandel comme qu'on forcer. Pourquoi? Parce que azota la entourage naé, azota la famille naé bazo lobela, bazo sekaye environnement donc comme tindaye a forcer mon bal. Or qu'on forcer ça on a tinate pour au forcer pour aller parce que nzambe na biso za muntu akokisa bilaka naé. Tout le monde est à la qui Sarah, mais à fin de compte, après ça qui est Isaac. Donc, à la qui Samuel, à fin de compte, on a prié, après ça qui est. Donc, et là, quand on a ça, et ça, on a la montre pour aimer, on a l'idée que, comme on a été mobile pour abalayo, ce n'est pas la peine. Donc, il y a toujours le béla, l'émission, c'est possible. Et ça, possible, attendre à 40 ans, 45 ans, voire même 50 ans. Ce qu'on va attendre en retard. Au combat, pourquoi? Parce que Nzungu na Nzungu, et ça, n'a fini qu'on a. Nzambe, alors là, qui cote moko na cote, il y a Adam pour Asala Ève. Donc, cela veut dire, Ayebaki, et puis quand on a balbini, il y a un thème. On a ça mon thème. On a ça mon thème, on a c'est l'amour. Donc amour ce qu'ils allaient au forcer. Même mon que ayé pe no quitter, nous allons continuer mon balo alingi ou ya ko honorer o bobota ne bana. Parce que même ma bota ils a domaine en Zambie. Docteur a fait ça ma bota te nzambe ndi mutapi ça ma bota. Si bien qu'il y a d'autres choses dans tela ba docteur ndenge ya sala na esala na yeme muntu api ça ma bota en Zambie. Et on to lingi na bande ko na biso to forcer mariage. Te pour mariage vous a forcé un jour et que s'affaiblir. Mariage vous a forcé un jour et que lemba. Pourquoi? Parce que et ba força qui en aux hommes. Et là on va forcer mais écoute comment on a ko bukana. Pourquoi? Parce que vous forcez. Il y a mon conseil na biso zali na émission toujours c'est possible bien aimé, c'est possible au bala, c'est possible à ta âge pour ça au kobala kaka pour nzambe na biso akokisa bilaka na ye vraiment to komi na suka bien aimé dans le Seigneur. Merci pour yo pesi biso temps ya kotala biso. Donc maman il a été sur la dernière parole par rapport à l'émission, une femme ne peut pas forcer un mariage. Dernière parole, on a besoin de lobby, que l'émission a besoin c'est possible. Et voilà, to bangagate, que âge pour ça ni na forcer boye. Wana zolu kamindondo ya pamba. Donc zalaka kana na elikia et pas ya Yesu Kristo. Akosalisa yo pour delibala wana e sale mandingo olingeli. Ok, na komo na Yesu to komi na suka. To pesi bango bye bye. Bye bye.